comité de gestion ya RTNC bazali ko sala effort pe bazali ko continuer ko bunda pona agent na bango makoto ndem bolanda zakaye baba swe ndenge azalaki sur place a betela biso masolo toye na RTNC potoye ba situation ya ndeko na biso makoto ndem oyo boyebi ya sala mingi na radio Kilimalebo na niveau ya direction ya affaires sociales awa boyetozui ba donné qu'effectivement RTNC et meki ko sala oyo e ko sala po ayo kama la mona nengi ba maki brusquement na hôpital wana CMG na Rigini RTNC asi abimisi timo ko la lelo $469 o ba futi pona ba soins na e facture moko ya $243 ezali ko futama malembe malembe selon accord oyo RTNC azui na centre médical wana po bo sanate bande comme soupe belé ya RTNC bazan na kati hôpital oyo ils ont nécessité ma soin et zala pour na bango mususu kutu auto kufa vie en bar au boyebaki yango pe aussi avec intervention RTNC mais na ndenge biso to moné les situations oyo to moné effectivement que na ba moyen RTNC ka ya makoto ndem e ko bikate il faudra vraiment ka ndenge masina ya lobaki bata moté a malamu et zala ba cause politique et zala ba musicien et zala bino makinwa to meka ko se mobiliser pour na ko ça la moi tinsani moko boye makoto ndem azo soin ya bien c'est-à-dire akende attend Afrique du Sud pour ba soigner normalement mais na RTNC effort ba sali par rapport à ba moyen na bango par rapport à ba nombre ba cas sociaux bazana ngo malembe malembe facture na soko etikala ki oyo ba futa ki po kaza la maintenir en vie ezali bongo etikala ya 243